Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole ku Kongo ya mweniko. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu ya Congo talawana atuka biso toye lisusu na pokwa na lo pambate lelo ezali ya solo pena atuka mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa zomi na mine ya sanza mibale moboya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya libwa na miniti tuku mitano na misato. Alors bama batata bandeko tozali na édition spéciale Congo bololo pawapi en tout cas toyambi solo pena bandeko na biso awa na kati na plateau ya Congo bololo. En tout cas bayenge na bino pe balosako na bino banso bambote na bino banso bama batata bandeko ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. En tout cas bama batata bandeko na édition spéciale ya mokolo malero tozali solo pena en tout cas na bandeko na biso kuna na mboka ya ba Belge pawapi tozali solo na bango ana kati ya plateau epapi moko na moko tokopesa bango maloba epapi bamekana ko sosolisa biso solo pena en tout cas Vita Bitumba oyo ezali solo pena en tout cas kozela biso na ero ya version bama batata bandeko ekokamusa mokili mobimba. Alors na yango sans plus tarder tikato kenda solo pena en tout cas na mboka ya Belgique tokutana en tout cas na mbuta bakala mbuta bakala boyebi très bien toyambaka ye souvent awa na kati na Congo bololo tala ye wana zali susu na biso en tout cas na tongo ya lelo. En tout cas na tango wana tokolongwa kuna tokoleka solo pena en tout cas na yaya na biso yaya lusansu pe tokoleka epa ya yaya lelo. En tout cas ezali surprise ba mama en tout cas ba telemi ya bana ya bundu dia Congo ba mama batata bandeko tokotuna nano bango pona nini lelo kala oyo bazalaki wapi ba mama ya bundu dia Congo. Est-ce que bazalaka lésité na lisanga
oyo tobengi bundu dia Congo ngoloba lisangana tata nzambe ya mpungu tulendo. Alors baza na kati ya vérité mais bazongi sima bazobimisa mutu te mais lelo en tout cas va décider baza na biso solo pena en tout cas na kati na Congo bololo. Mbuta bakala en tout cas to pesio ba yenge ba mbote pe ba losako na yo malube pesa melio to kwa koyoka yo moko se présenter peut-être ngana sali moi kokoso muke na ko prononcer kombo na yo malube pesa melio yenge bambuta yenge bayaya na to ya mbuta bote osenya yo atengote mais biso to zamika avant aux paroles na miso ya batu faut se présenter na nous vivre la papa na yo ya tata ya maman et puis on peut se présenter. Là, comme on a dit, Bakala Ngoronde, ma papa, ma maman n'a eu Azana Gouvila, Yamakaba, papa n'a eu Azana Gouvila, Yansundi, Yamunai, Azali Moana, Yansundi, Fumu, Amakaba. Donc, voilà quoi, il y a une présentation. En tout cas, il y a Matondo mingi yenge kino. En tout cas, bama batata ba dekwane zala ki solo pena en tout cas mbuta bakala. Tokena lombango solo pena en tout cas toujours na mboka ya Belgique, je pense bien. Tokutana yaya lelo. Yaya lelo yenge lo sako pe mbote na yo lo biboni se présenter na ba imboka. Yenge mbuta bobele. Matondo pona kopesa nga maloba. Ya solo ngai kombo na ngai yaya lelo njila. Mama na ngai azwami na klaya sundi kiangala. Papa na ngai azwami na klaya nanga. Ngai nazali mwe sundi nanga. Yenge keno bambuta eba yaya. Yenge en tout cas yenge keno yaya lelo en tout cas wanezali solo pena en tout cas yaya lelo a se présenter au moins ndenge pa na biso ba race bantu ndenge to se présenter en tout cas oza ko se présenter na etuka na yo otisali na clan na yo ozomana ba ma batata bando alors ba ba ya ko yebisa bino non moi je suis pas dans les histoires de tribalisme je suis pas dans les histoires de tribus wovana bioka soko kosile ka moni bato ba payande ba ya ko kosa bino poboza fierté na etuka oyo bouti en tout cas tokena lombango tokuta solo pena na ya lusanso na ebite soki na prononcer comme na malamu ye moka ko se présenter awa bongo to kwa koyoka ye en tout cas ya lusanso yenge keno mbote pe balosako nayo yenge mbuta bopelo yai komo na ngai ya lusanso diagoba mama na ngai zali na klaya ila kampanzu tata na ngai zali na klaya kumba Kongo ebongo ngai nazali bongo ila kampanzu kumba Kongo ambuta yeba yaya yenge keno yenge keno yaya yenge keno. Alors voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo boyoki solo pena bandeko na biso ba se présenter. Alors lelo toko bandanano na yaya lelo. Pourquoi yaya lelo? Pourquoi pas mbuta bakala? Te to baneno yaya lelo. Parce que tomoni na kati na ba réseaux sociaux moi ba vidéo ezako circuler. Bandeko na biso ya etuka ya ba Congo batelemi. Balobino écouter biso toza ko sangana solo pena na mboka ya Paris, ya France. Mboka ba français. Kuna bakeko bakokenda ko sangana mokolo matuku bibale na bibale. Toko wana koyoka na moko abango oyo akoza na kati ya milulu wana. Akokanano ko alerter ko yebisa na baimboka nyonso tu, hein? Ya etuka ya Congo de Akati pe ba etuka nyonso tu ya babe na Congo. Akokanano ko se présenter wana akokanano ko yebisa biso yango milulu yango ezali ndenge nini, eza mokolo nini, pe pona nini. Bama batata bandeko ya lelo bozana milulu na mboka ya ba français les vende est-ce que koki solo pena en tout cas kolobela na no milulu wana boko sala solo pena mokolo matuku mibale na mibale ezali pona nini pe est-ce que bandeko yo surtout penza bazali pe alerter na milulu wana boko sala na mokolo matuku mibale na mibale malwe pesa mili matondo muta webele pona kopesa nga maloba ya solo biso ba Congo to telemi
Totemi mpona nini? Parce que tozomona lolenge injustice eleki makasi na ntina ya biso bakongo. Tozomona lolenge bazokobundisa leader na biso ne Mwanda Seni oyo azokotelema mpona intérêt ya peuple Congo. Ntango toloba peuple Congo mbuta webele ezali kaka Congo centralité, ezali Congo diantotela bana bane Congo ndimi nde biso totelemi. Tala mokili enyokolaka kaka bakongo parce que bayebi mukongo aza nani. Mukongo azali peuple puissant, mukongo azali ene ya barasi nyonso tu oyo eza accès ya moi oyo tolalaki tokomaki lokola baniau kasi tosutuki tolamuki tobi biso za baniau te, biso zali bankoyi yango totelemi tobeleli bakongo nyonso tokutana na Paris le 22 kuna tokozwa prise de contact toyeba ndenge nini tokotambwisa Congo na biso, ndenge nini tokozongisa Congo na biso na valeur nango na pouvoir nango pe biso pepe ya Congo toza mikolo ya pepe nyonso esenge na biso nde todirige mikolo nyonso ekolo moko tokodirige biso te. Oui, tala toniatami mingi tolobi esili tokoki koniatama te yango nde tokokutana lelo 22 na Paris po tokoka kolobela matondo buta bobele. En tout cas, matondo mingi ya lelo. Alors ya lelo le 22 bokokutana solo pena en tout cas na mboka ya Paris kuna na mboka ba français. Alors kuna en tout cas ekozala matata. Alors pona nini na retard kolamuka na retard boy. Et pourtant le grand leader de tous les temps de la race bantou, le grand leader ya Bena Congo ne Mwanda Seni azako dikita azako loba bino bovando bela lokola mai. On dirait que bozaba na étiquette. Et pourtant bozana leader oyo azako défendre vos intérêts vitaux. Alors malili kaka. Alors lelo oyo tomoni botelemi bosutuki bobimi na pongi ya ba bébé. Alors donc, au mécanisme nous koyeb sabiso, yango pongi yango bobimi na ba bébé boy. Bolala ki pona nini vraiment mokolo mulai boy. Matondo nguta bobele, vraiment tolamuki. Tolamuki biso mama kesa tolala te. Kasi bande kona biso mususu balala ki ya solo pona mingi bakomi binati kutu ya banzenza. Mingi bakomi bayuda kati na biso mingi bakolanda bo ba mikie na kati ya poshi ya bapaya kasi ntoka nde biso nde tozana ngo oyo nyonso oto zosenga oto za besoin ngo tozana ona kati na mabene na biso ya Congo tata Nzambe apesaki biso yango tosengeli ko hériter yango peuple mukongo asoli sikoyo ke non biso tokoki kolanda lisusu bamipaya wana te bazwa koniata biso bazwa kokabila biso baniete po tokoka koboma na kofunda na koyinana pepe mokongo amoni pasi souffrance oyo tozomona tala ya lelo nakanisi azwi mwa difficulté nakanisi akozongela biso alors ya lelo katalaki mwa moke nayebi te soki ozongi matondo mingi okoki kokontinue koloba oui okatanaki mwa moke ozongi matondo mingi sikoyo toza koyoka yo okoki kokontinue koloba oh là là tokomi na mwa difficulté ya connexion toyebi te soki eza na ngambo na ngai bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo bolimbisi en tout cas bolimbisi ya lelo tozalaki na problème ya connexion na mona ozongi c'est bon okoki kocontinue kolalaki matondo donc tolalaki tozalaki kokanisa tozwa bamiete oyo mipaya bazobwakela biso oyo bango bazotoka kati mabele na biso bazobwakela biso kasi sikoyo tolobi tolamuki tozalaki baniau tie toza bango tolamuki biso moko togere mabele na biso
te boy comme me la mupaya saki te boy mupaya a gérer biso a pesa biso parce que biso nde tozali banikolo Congo biso nde tozali banikolo biso tosengeli kodiriger bapaya et non mupaya pa kolamusa aya kodiriger biso tozwi conscience nango yango totelemi mbuta bodele. En tout cas matondo mingi bozwi conscience yango wana botelemi kuna na pare na kanisi bokomema quand même embreme ya Congo dia kati parce que embreme ya Congo dia kati ezali wana mais boza ko brande yango na miso ya bato te bakwa komona yango mamoni ba mususu bandeko na biso ba Congo bakonde kozwa lisusu drapeau ya un peu reparti eta ya Mobutu Sese ko ya tika ki abake kolokota yango bakomi lisusu kolata yango donc c'est comme si une fierté okeza la honte. Alors ce qu'on a kanisi quand même kuna ekoza na couleur ya drapeau dia kati na moni quand même non. Alors en tout cas il y a les tout ça, le problème de la connexion, on a évité ce que ça n'a pas monangay. Il y a on a évité ce qui aux yokabiso, na kanisi na évité ce qui promet la connexion et ça n'a pas monangay ou bien n'a pas monabandeko, na évité. Il y a lelo est-ce que yoki motuna nangay? Matondo mingi na kanisi nga motuna za na problème de connexion, na évité pourquoi? Alors na loba ki boy na lobi en tout cas. Oza déjà na emblème ya Congo dia kati na kanisi kuna na kati ya milura bokosala ekoza na couleur ya emblème ya Congo dia kati na mone non pas inde tambuka bobele biso tosengeli koma drapeau oya biso ya Congo dia kati tokoki jamais komema drapeau oya ya Zaïre non et non parce que biso tokei pona kobongisa oya biso boni tokokende kotelemisa lisusu drapeau ya mopaya kati na mabele na biso boni tokende koluka kaka koyeba kolatisa lisusu kotemisa kinkole kati na biso ntango toza kokende kolataka badrapeau bakolo ya impere tokende kotemisaka badrapeau ya impere toza koni kotisa kati na kinkole tozobela bakongo tosika tozwa oya biso bendele nde totelemisa yango nde olakisa kivu Congo na biso yango nde olakisa valeur na biso pe trinité na biso totika bapaya matondo mbuta en tout cas matondo mingi ya lelo tokei na lombangu pesa en tout cas et pas ya lusansu en tout cas toyoki o se présenter kasi ngai naza intéressé na yo parce que yo okendaki na Kinshasa na Pumbu okendaki kuna epai ya le grand maître donc le chef de l'État de la République fédérale du Congo et kuna en tout cas oyo azali solo penda molakisi monene ya R ya verso yo kendaki kuna okomaki na bunker okomaki na palais royal hein o mekanano ko pesa nano biso hein o lakisa nano biso mayo okutaki kuna omonaki ndenge nini situation ezali ndenge nini o mekanano ko lakisa na baimboka ingeta matondo mutapele na kopesa nga manuva na pesa yenge na bamute ah là là en tout cas il y a le sensu en tout cas tous un problème ya connexion na kanisi problème ya connexion yo il faut ezala et pas inangai na éviter pourquoi en tout cas il y a le sensu au katanaki s'il vous plaît ngamu to na katanaki na moni na za na problème ya connexion ok na zongi sur malo te toyoki makambo lobi te s'il vous plaît ingeta matondo na kopesa nga maluba mutambo prene napesi yenge na bambuta na bayaya nyonso mokili ya bacopa mpe oyo nyonso bazwami na diaspora yenge na bambuta nyonso na bayaya nyonso esika nakendeki na mpumbu nakutanaki na kaka vraimen tosololaki ebele atalisaki nga nyonso elekaki na palais royal wana toyebi biso nyonso oyo ekomelaki ye na kati ya palais royal epuis ayebisi ngai boye alobi na ngai mission na ye ayaki akosilisa yango bakokokako boma ye akosilisa mission ayaki kosala
oyo nyonso bazoluka bakokoka yango te mission ekosila et puis aza déterminé chaque samedi azopase message nayaki bozomona bamessage ya kaka mikolo nyonso azoloba nasolaki na bandeko bamikengi balobi baza déterminé azoprépare nyonso eza bilwazi ya bitumbe abimisaki yango déjà na kati ya pale ya eza wana bamikengi mpe bazali na esengo bazotela ordre ya longi ya kongo soyoka ngai 565 bazotela ordre ya longi ya kongo balobi tobunda une fois pour tout comme ça topanzaki mamba la RDC oyo eza kotungisa bana ya kongo kimi ezali te pasi eza kuna ezomata be komata bamikengi baza ya koyitalala baza pena déterminé bazozela kaka ordre ya longi ya kongo ntango longi ya kongo akopesa ordre na ye doki RDC komwangana baza pena na esengo ntango bazoloba ngo mpo basisa vita oyo euta kobanda 1400 ntango mondele azaki badirection nyonso ya Afrique matono mingi yaya le sens nakokana kointerrompre yango moke oui effectivement bamikenge baza déterminé bamikenge ezali donc force de la défense Congo. Alors est-ce que bamikenge baza déterminé? Le grand maître aussi le président de la République fédérale du Congo baza déterminé parce que bapesi pouvoir nyonso surtout na Seigneur Sabaoth. Alors bandeko na biso kuna na Congo dia kati c'est-à-dire ba Congo, est-ce que bazali déterminé aussi lokola ndenge bamikenge baza déterminé parce que bazali ebele o baza ko kengela donc le président de la République fédérale du Congo ne manda semi mais kuna bandeko na biso baza na Congo dia kati kuna na Congo central et sengeli pe ba porter moi appui hein epai ya ba oyo bazo kosala mosala ya kokengela mokonzi parce que ezali te kaka mokonzi akoka ko entretenir ba to oyo bazo kengela ye, c'est-à-dire que ko entretenir bango na kolia na komela mais bandeko na biso oyo baza kuna na Congo de Akati baza pembeni ya mpumbu baza komema quand même moi biloko pona koya ko ravitailler hein ba force ya défense Congo parce que omoni na bokoko na biso tango mibali bakei bitumba bamama batikalaka mpona kolamba mpona komema biloko koravitailler bato baza na front. Alors tongi toyeba est-ce que bango mpe bazali mobiliser mpe déterminé lokola ndenge bamikengi mpe na président de la République fédérale du Congo nde mwanda semi baza déterminé maloba epesa melio moto uti kuna oyo bazali mpe koappuye vita oyo baza déterminé eza bandeko baza na diaspora wana nga monaki na miso na ngai basalaki vraiment ndenge kaka mofungi mbanga alobaki bino bato kosauve Congo baza vraiment kosala makoki ya kosunga bandeko kuna na kati ya kumbu na Congo mpe bamoko oyo baza na conscience nde mbuluzi mbanga azali basala kokende mpe kosunga mais oyo baza na bwangala eza mwa pasi donc kosunga ezali na biso baka diaspora na mona kinga mona misu na nga musala esalamaki folia ya komela baravitayaki bango provision esalamaki mpe bazokontinue kosala po vita yango eza biso nde po topesa maboko en tout cas wana namonaki apart bandeko na biso baa na bwangala wana boye na bandi kokwana kocomprendre mais musala ezosalama. En tout cas, mosala ezali kosalema ndenge oti koloba mais yo moto oti kuna ba besoin nini oyo bandeko na biso oyo baza déterminé mpona kosilisa souffrance oyo hein parce que mbangala lokwa ndenge oza koloba bango nde bato baza koprolonger souffrance oyo. Alors donc okokana koyebisa biso ba besoin oyo bango baza nango na bosenga na mokolo malelo po ete bandeko na biso ya diaspora oyo baza déterminé aussi lokola bango po bakoka solo pena en tout cas kosunga eloko nini besoin nini o bango penda baza na yango na moment oyo otoza na yango awa yaya lusanso. En tout cas ba besoin eze belé mais pointer na temps vite appelé ali ou dans la bonne santé
kolia na bango ezala vraiment bien préparé, donc kolia na bango po ezala bonne santé na bango, parce que na ntango oyo makambo misusu ya minene ezali wana tokotala yango nsima ezosenga kaka mbongo babesoin na nyonso. Kolia na bango bonne santé na bango ezosenga makoki na biso bandeko toza na diaspora, en tout cas oyo biso tokosalaka mpona bango kote kolia po bazalaka bien la mpenza na kolia, donc po bazalaka na baprovision babiloko lokola neti santé na bango médicament wana biloko tokotia mpena première production. En plus que bazalaka na makoki neti makambo mosusu mpe neti ya surplace mpe mbongo kozanga essence te po tout autant tokendaki namonaki bataki production essence mpona groupe bamakambo eza ebele, mais oyo napesi na des important yango wana kolia na bonne santé kaka aza na charge ebele, aza na bato ata plus de 200 personnes oyo baza na kati ya palais royal. Ezosenga kolia na bango ngambo nakendeki namonaki place balambaka banzumba minene par jour bakosisa saki ya fufu mpe 2 jours esili sasa sukali mpe koosala jour moko esili. Donc eloko mpana kokopase message na biso bato toza na diaspora esika nyonso kozongata biso tosala provision vita ekomi pembeni, donc mpota kokabona banzenza ntango antimi yo na lukufi tozala pene ya tozala kokumba mapenda ya kobongama biso bato ya diaspora oyo nyonso tozolanda ngai vraiment eloko nazobeta sete mpenza bazala forme bato bakobundela biso bazala makesa bamikengi baza pena tokotali bango mbuta kopena kosepela okasa balingi na basoda baza mibu esiko totala mondeko soda termina ya basi bazali ngabo nazo donc ozotala place te ozomona kati ne pena sana epele ata ne pele kati na ye o akodégage to baka be énergie moko ata soda tuna mundu kaza na mundu. Donc en tout cas faut préparer production kolia na bango bakisi na bango babiloko nyonso ezali ba produit pharmaceutique to bonga mapenda to sala pena donc kitwa dikipa na ngolo ekesepesa kaka ntango nasole na kaka na oyo namonaki diaspora esalaki asepelaki azalaki vraiment content mpenza na komona kosalaki bamikenge mpe bapasaki bamessage naasi bokomona yango na bilili mpona baoyo nyonso baoyo nazali na diaspora. Donc eloko nazalaki nango na kokoloba yango wana bonne santé kolia eloko yango wana nde kosala bango balonga mbita, donc po bazaka na provision kuna na magasin na bango provision kozanga bamakambo eza ebele, mais oyo nabeti na sete yango wana en tout cas oyo pena na moni mbita otangoe tanga promese ko mokuse mikolo nyonso bozomona message kaka ezopanse ye moko alobi kuku kongo kumomona nteni apasaki déjà message boyoka matondo mingi en tout cas matondo mingi ya sanso zoro pena en tout cas na démonstration oyo outi kolakisa biso na baimboka. Alors yango wana en tout cas mbele se epesami awa bama batata bandeko na biso baza na kati ya diaspora esengeli ko se mobiliser pona ko soutenir bitumba ya libération ya Congo. Bobandaki kopesa makoki na mwa ba rebellion ya mike ya pambala oyo ememi bino nulle part. Bozopesa ba makoki to bandaki komona. Alors esika ya libération botournaki do parce que boyebaki te. Lokola boyebi esengeli bo se mobiliser pona ko aider bandeko na biso oyo baza déterminé. Bino bandeko na biso ya Congo Central bolanda ya Congo bololo na bokoko na biso ezali ke stango mibali bakei bitumba ba mama bayaka na bilei pona ko ravitailler bato baza na front. Bino boza na pembeni ya mpumbu moko amemaka saki ya fufu, saki ya masangu, mwa mbisi makayabo pona komema ba oyo bakobundela bino pe baza prêt pona kobundela bino. Mais bofandi bozozela bato mosusu babundela bino bongo bino boya kolia na plateau d'or ezalaka te parce que bakotuna bino osalaki nini na tango wana.
on a yeba kite lokuta Congo bololo za ko proclamer oza ko yoka no kangi no matoi obitenga na ko sala eloko te parce que nga na za moto ya lingomba songolo lingomba pakala lingomba songolo lingomba pakala oyo kobota mbuma moko te bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors yaya Lusansu poto likepa mbuta bakala mwa mutuna ya suka oyo bolandaki mwa baventurière ya basi fo bo botelemaka aza ko vilipande donc les grands maîtres ne mandasse le président de la République du Congo que non eloko oh non eloko moko ezakuna te et yoko iko réagir ko répondre na mwana mwasi wana o azalo kola yo ndenge nini matondo mbuta eza mawa mingi mpona bandeko na subana bwangala donc toza penza na bitumba meme biso mo nde toala libata bo bitumba yango nde tobundaka ntango nyonso meme na bafamille tokoma na bitumba oyo ya bacritique ya kofinga mais tozokende nzela mpe yango tozokende tokotala kaka na suka nini okuzala tokotala na suka tokomona tozokende bien nga nazosepela mpo mbita pulutu ntango atilile na lukufu elaka promete mpe komukuse mikolo komi ya kotanga nasi bamona oyo grand maître asala na palais royal ya bitumbu elekaki kuna mpe bakomona lisusu ye ndeko oyo oyo azokritike mpona oyo bakritikaka nyonso kaka bayebi ye te biso bato toyebi eplatu na biso ye mfumumanda nteni vita oyo tozobunda mokonzi nango eza ye moto azotatisa yango ye mpe moto akolonga yango alobi ye akokufa te aza na mosala ye kosala akosisa yango bato abongo mpe fo bazalaka meme bademo mpe na pembeni na tuku bazalaka bakatilaka biso me na suka biso kaka toza baelonga tokolonga mvita oyo mwana nteni aza déterminé Matondo alala, en tout cas, problème à connexion, on a évité pourquoi tous un problème à connexion. En tout cas, vraiment, tata de Kobaladi à Congo, tous un problème à connexion. Alors, donc voilà, il y a le sens à Zongi. En tout cas, il y a le sens où Toyoka qui m'a l'ouvert à Souka, on ne l'a pas quitté. Kaka, même les t-shirts, bazobanga, bazali, bayebi, bazali. Ba témoignage na vie ebele na gali na tshaka ba informer que ba yebi te ka kala ça on a vu que nous là que ta ba bi ko yita kupate ya zala ka tenga kaka muta bima de mois de mai ba yebi te ba informer que biso ba yebi biso ba to tsa ina du Congo na biso tout là ne mwanda Congo ba kiandi kandi tous kumuku Congo fumu mwanda nteni asa lo bisi bango kila molimo te komiye bakomona o bakomona bientôt toza déterminé tout ce que banga bango te baloba na bango baloba mission na ye kosala baki akosisa yango même na Congo o bazokritike mbuta bazangaka te batabongo biso toala besoin na bango po bazalaka po bakomona échec babomaki ye bayibanga to balie ntango abimi bakomisi mitima mabe o te akopekaka nakadila tala motema mabe mondiki kisi basala nini eloko nini bolilongi asala bino bozosala ye nini yo moto ozotyola longi ozofinga longi ya Congo oyo akoya kolibere Congo oyo azomutula Congo batiandike ditusu nde oyo ya Congo ntango ifoni ntango ifinamene mpe to bakongo tuvutuka batiandike ditusu yekintiniketo longi ya Congo azoya kozongisa Congo batiandike ditusu bakomona yango mpe bakovivre yango bato oyo bakritikaka mbuta bopele toza pena na beso mingi na bango pe bango batilobi bakokoma bafanatike babomaki balie na bangando alingi ayebisi bango nyonso esika temezaki balingi mpe kondima te bakomisi motema mabe donc bango balingaki ntango baliaki na bangando akufi ezalaki esengo na bango mais siko mpe bamona bimi apparaître motema na bango esepelaki te bakoma koloba n'importe quoi mais bakomona ntina suka to okena bango ntina suka vita pukusa Congo bientôt bakomona soki aza nani bakoyebe soki aza nani bakoma bakozwa place bakovandisa ye bakotia na
bapiandi kandi biso bango moko jour yango baziko na biso ekotonda kala te un jour bakoya ebele bayaka ntango soki ata likambo bayaka ebele bayaka so bayoki ndenge asali action na bayo mpe bayeloko baya kosalaka te omona ya na simi nzela bate bientôt bakoya lisusu baliko na moni mbuta bopele bongisaki émission na yo un jour bato bakotonda na émission wana okozanga na place okopesaka yango kala te bango bakontinue kocritique biso tokokobaka na mosala na biso totie longi na longi ya kongo na likongolo biso toza na likongolo na ye totie na kati ye akotola longi ya kongo ye azosala nini na kongo ye moto anga azotola ye eloko nini azosala na bwangala fazalaka aza na bwangala nete oza ebela koloba te azoluka mpo na ye alobaki ye akotita mission eti na suka même baaméricain oyo bayaki na congo oyokaki baaméricain bazalaki kuna bazalaki na nsima ndako na ye bavasin nyonso ya longi baza baporte d'entrée ya longi donc ntango bakendaka na congo oyo mosusu aza pembeni wana mama dada oyo mosusu na nsima lipango ne donc bango nyonso bautilisaka bango na bamingizila oyo bazoboma congo mais tokolonga kaka moto akopeza en tout cas matondo mingi ya lusanso matondo mingi solo pena en tout cas na kopesa biso éclaircissement na mai oyo mazali koleka na pombo surtout oyo intéressé ngai vraiment encore beaucoup plus likambo etali lisungi esenge bandeko bozala mobiliser vous n'avez pas une autre personne à libérer bino ce n'est moins dansé mosusu aza te bama tata bana bon se mobiliser massivement pona lisungi na bino bandeko na biso baza na Congo central bozala le premier d'abord ya kosala solo pena pa wana alors ba race mosusu bantu bangala baloba baswahili baza kolala nano pongi ya babebe alors bao balamuki esengeli bo se mobiliser bozwa makoki na bino bo ravitailler epai wapi libération na bino ekozala alors tokei na lombango epai ya mbuta bakala parce que kala mingi te tozwa kosilisa bamama batata bandeko mbuta bakala. Le président de la République fédérale du Congo, après ça qui disait, il a qu'un que non, mais Kalamingite, donc, et Sengeli Akokako, Ozwa, Moussala Naye, Ozwa, donc, Likambonaye, Namaboko. Alors, si Koyo, comme quand on compte ça, on a bandé Koyo, tourna, oh non, alors, Kike, dans 2 semaines, Azako Ozwa, Azako prêter serment, alors si to komi wapi donc ba fleuve ya ba question na ba oyo bazali pressé bazali assoiffé bazala patience té est-ce que ozana ya no kopesa bango mbuta bakala motondo mutakopele na ndenge opesi masusi maloba kaka yebisaki bango lokonyoko c'est d'abord yango réponse ngala de souffrir d'abord de l'autre côté moto na ngi bon ça na passion yango to la musabina balingi ba tshela ko blo la sane bali mbala noko prédicé donc la passion yango wana souffrir d'abord to konyo ko na ko na toli ba ko to le côté kada la pesa ni so quelques jours après ça biso to ke ba élection que biso zali to makasi to ke na ba élection si ko to ko na nzela to buti mabato buti ndani tokuta na poto wao siko tokomi pressé comme computer ko dit ça biso kaka zo sa réponse avant ba retarder moi quelques semaines ba retarder quelques mois tout souffrir dans le tout la toujours la bien enseignant pour ta côté na mtu to za no ya le ça o ya ka parole na no ndio ni akala sigi mutatenyo ma mutabote même na tatu mona mama tei mwana tei mama papa tei mwana tei bana bayoko kate mais tout ça comme na pasi et bwana moto yo ayoko kate donc comme na pasi et comme ko yo mona na pasi le kinyo makazi na mutema obo ki na ndoto moto wana réfléchir ça peut double a comme ko raisonner na pasi yo comme ça tout pasi ezali enseigner pasi ezali enseigner il y a aussi la motivation à réfléchir à malgré la salade le but n'a pas de la société il y a un autre la vie de la perspective et ça m'a fait chaque jour à faire des
Loba moi makasi mbuta bakala loba moi makasi parce que loka on a semi. Ah pardon. Allô, mbuta opéra nazo ba monique ya on peut na Congo za ki moni ba mususu ba to ba jona miswa. Ce que besoin le besoin le canadien ba moni to mo ko ba tali mo to ba besoin mo na moto. Mais ba to ba jona miswa ba ko ba jona miswa. Azaki cadavre akufa na ye déjà. Dès que ma convoyeur de chez Zali. Ekufa na mo déjà. Bato bazana miso ba yebike ekufa déjà mais tozali pressé kaka bakelia na mesa souffrez d'abord l'homme dans le bâti réponse à zone saki souffrez d'abord vous appréciez pour yoka te matoni mangongi le kiningi souffrez d'abord faut ba me biso tito comprendre pour la batebele ndeni bazasi sikoyo bazo soutenir l'ongité bazo soutenir bisoté mais ba lini ba lia na mesa kaka il faut conscience c'est conscience ya bato bezonga bayeba pona nini bazobundela bango nzoka tozomona age ya lobi tozomona age ya lobi na age na ye tata mpolo azali kokani donc azali makambo na ye azali na voiture na ye azali na ndako na ye bakofutama na ye combien bana ne bazali nango partout par là lobi azali kofanda na ye alimi maboko na ye alinga kofanda kofasitekia kokufa tina na liwa na ye mais moto ya age wana azokopela neno mini kofanda botofe na ye souffre d'abord. Souffrez d'abord. Faut que nous se passe. Souffrez d'abord. Souffrez d'abord. En tout cas, maintenant mingi mbuta bakala ko ça l'effort vraiment que ko s'approcher na micro na yo pambate voix izako kende esengeli ke bande ko ba ko yoka yo malamu. Souffrez d'abord, et Seigneur, il souffrir, non, effectivement, que non. Et Seigneur, il souffrir, non. Pour mato, il manque bongi. Non, non, peuple, moi, quoi, mato, il manque bongi. Bien qu'à ça, qu'on souffrir, moto, il y a un bonde la bango, mais à ça, qu'on utiliser bango, du sous, pour pas y avoir du sous kofinga. Bama, batataban. Oyo, écoutez. Tala, na mobe quoi, t'attends, à me bien. Qui tue par l'épée, doit périr par l'épée. Wa kouboma na mopanga, Seigneur, koufa na mopanga. Dans les poulets. Parce que Togo Kotika de Soubaki Pumburuana, à cause de la bango, parce qu'on retarder la libération en Boka. Et au Pomona, Batebele Bazo Landa Baki Pumburuana, Oyo, Bazo Futa Bango Bambongo, Pobaya, Kofinga Kamoto Oyo, Azali déterminé, Yako libérer Bango. Mindero Baye Bango, que non, mais Mboka Wana Moto Yako libérer Bango, Ezali ne mandansé. Alors, il faut qu'on distraire le peuple, Noki, Balamuka, Noki, Baye, leader na bango. Alors, ce qu'on est Seigneur, il salani, Baba, Tata. Qu'on frappe, na bao, yon surtout, Baba, qu'on ville pendé, ne mandase. Parce que, Bazali, ba ennemi en boka. Parce que l'ennemi a libération en boka. Toko, Kotika, Bango, les sous-sous, qui m'y a té, Baba, Tata, Bando. Frappe! S'il faut qu'on zone sa bango, na moki amolimo, na simokon, akende. Pour Bazali ba ennemi ya libération ya mboka mama batata bande ko balandi ya Congo bino bato bozana pumbu il faut qu'on luka bato wana yo surtout basi wana ko frappe nous ne pouvons pas le laisser le temps mama batata omoni babanga ka ba leader ya pambala oyo ba ya bazanga tina parce que bazala bato oyo ba ki pumbulo balanda ka bango alors ceux qui balobi kuna alors bakozwa frappe alors côté abo petende côté oyo yabiso bama batata non on ne peut pas accepter ça bama batata il faut frappe so on benga biso botoza ba voyou peu importe mais turque to corriger la correction alors mbuta bakala motuna na ingina tuna ya mwa muke a mbuta bakala. Non, moi, je directeur ya cabinet, ya Nemandassé, mais président de la République fédérale du Congo, à sa commune, à Bruxelles ou bien dans l'autre, parce que toujours information, mon côté, dans le Congo Bolo. Pour la makambo ya Mbotafita, na zafir déjà qui avait na Belgique. Toujours lancé appel pour la Zambuta na biso, toujours lancé appel
soki azali mbuta tokozala na posa mpe tokutana na ye jour akobebisa biso jour akozala na posa na biso tozali wana aza mbuta na biso aza mokonzi azali mokonzi donc tokoki turo toza so na posa ya distraction te toza na posa te bato bakabola biso na mbuta sita obe bato bakabola biso na bato na biso ya sodinani te place tokosenga pardon pa mbuta sita tokosenga pardon toza na posa unité turo tokokende si na distraction te mbuta sita azali mbuta na biso azali mokolo na biso azali mokonzi tozali wana tozolanse mpe appel mpona tozokwamba région koye boye te tozolanse mpe appel sikoyo mbuta sita na mosala no oyeli sala tiako donc boyeli malamu na mboka oyo ya Belgique lisusu ndenge ozomi na mboka na yo makambo boyeli malamu tozali wana tozali ensemble tour oyo tozali ensemble tozali distraction te oyo bato mosusu bakabola biso na mbuta sita obie bato bakediabolise toza na problème te na mbuta sita awa toza na Belgique toza na problème moko te na mbuta sita biso nyonso tozali oyo ya koloba oyo ministère tokolanda tokozali wana tokotravailler ensemble donc toro tobimi so distraction te tokoki sokola lege na biso en famille après makambo na biso mosusu na bamfumu tokosisa yango après ntango tokolonga na bitumba oyo sikoyo toza na posa ya distraction te mbuta na boyeli na yo yenge na yo tokopeye tozolanse mpe appel place nyonso mbuta azali so koyoka mbela na biso yenge na ye tozali disponible na ekoti toza na ekoti na ye matondo donc séjour na ye ya malamu na mboka oyo ya Belgique matondo mingi Mbuta Bakala mais au sein ya Lingomba c'est comme si moi ba division ezali moi ba division ezali ba mosusu ba koma malili on dirait que bazali sauter na combat mais pona nini na tango oyo ya bitumba ya vita boye alors que moi ma division est koki kozala ok tout royaume est divisé et que na perte na yango est-ce que il y a toujours un peu de division au sein ya Lingomba ou bien ndengeli na kati ya Lingomba motabopele division ezali te ntango okenta kazali ye moko division ekozalaka jamais division ekozalaka jamais na kati awa donc division eza te na kati ya nani awa na kati na biso division moko eza te donc nkaka alobaki bien moki na toki koyenda bitumba eza ebele mepa na biso mais kabudi ya nkaku mpe bazali yango monaki bakongo te tonkaka komati kabudi ya nkaku ezali donc kabudi ya nkaku na finini bato oyo bazali na kati mais baza bango na kati te batraître ozomona batraître bazali bazangaka te donc kabudi ya nkaku ezali donc tokolongola bango ezalongo bananga mike mais nani eza nango te nani eza ti tokokabwana te toza banda nani moko tata moko tokokabwana te donc wana ezango te ezango na problème moko kutu te mais tozali wana toza banda tata moko tanke kaka azali vivant biso toza idps te biso toza idps te tanke kaka aza vivant moto akokabona ngo te mpona ye moko azali motu ye moko azali motu donc c'est un peu ça makambo ezali te badérive moko ezali te makambo ezali te mais oyo nyonso tozotala kaka na nzela tozokende te nanga oyo nyonso azali na makambo tozotia mopanzi mais tozali biso nyonso tozali unité ezali makambo eza nango très bien quoi en tout cas matondo mingi mwa motuna ya suka mpona yo Mbuta Bakala mpo tokoka koconclure tosukisa émission na biso ya lelo mais la prophétie en Mvuluz Kimbangu abikolaki 5e président alors lelo oyo tomoni Tshilombo balobi aza président de la République donc ce qui fait qu'akomi 5e président 4e président en tout cas toyebi te soki ezali kaka moto babengi mopaya oyo na kombo ya Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwanda taximan ya Dar es Salaam mopaya pe bandeko na biso baza kokumisa ye na kati ya mboka o rais Rambo na mboka na ye te bino bakongole boza ndenge nini bolebisi mopaya bozokumisa ye o ramba koma Rambo na mboka na bino o rais mopaya vous avez perdu vraiment la valeur la honte
Alors, Mbouta, yo mekano relaxa biswa. Ça veut dire que prophétie en boulous kimbango et continue mai ou bien dengenini. Et ça peut dans dengen. Mekano ko limbo la biso non sikoyo. Pour moi confusion ezali trop. Maloué fait sa meilleur. Mato no Mbouta c'était une question pour la bateau de l'eau bazolo bakamo. Bateau de l'eau bazolo bakamo. Mato. Et c'est que ça a eu prophétie continuité. Prophétie continuité Mbouta. Mais ali monde spirituel bakosa na mode. Okoko sa te okoko sa na biso. Mbu nkaka lobaki bien na mission tonika. Alobaki ce n'est pas mon neveu Félix qui dirige. C'est Kanambe. Kabila Kanambe. C'est lui qui dirige. Dans mon neveu n'a pas de problème. Ce n'est pas lui qui dirige, mais c'est Kabila qui dirige. Ça veut tout dire, hein. Donc, le matin, on va mais il était une personne dirigée. Qui est derrière toi? Qui est derrière toi? Ce qu'on vit au biso, la biso, kuto, awa, biso, kuto, zan, biso, baïne, tous un biso, nan, boye, ton yé, bi, qui était une personne dirigée. Bon, le monde spirituel, on a ça, on a dégagé. Biso, ton yé, bi, la biso, une personne dirigée. Monde spirituel, on a une personne dirigée. Ce que le président, nous, gosse, le biso. Président, nous, gosse, le biso, on a. Professeur, nous, on a été, finalement, toko sa na biso monde spirituel toko sa moté professeur pour dire on a eu le kozala te to yé bina la zone de région pour kawana kaka lo bati bien ce n'est pas mon neveu qui dirige mais c'est le tout Rwandais qui dirige là ya ngwa lo bati amoni so wana professeur mon conseiller et dina maiza na ngote et le ko dina maiza te oh Mbouta makamunyo so Mbouta ki mfomo kimba maloba et c'est bizarrement. Et donc, il y a des choses tout le monde a dit, il y a des gens qui mais déjà, des choses qui ont été les autres, ils sont fous, qui m'ont à l'opinion. Bango, Kabazaki, Bana, Mikete. Il faut que m'ont à Colonga, il faut que m'ont à Colonga, Pito, Madison, Asuka. Nous, c'est comme on a dit, nous, c'est le Bamaki, Mbouta, depuis naissance, il y a un long Yakongo. Qui s'y connaît? Nyonso bakoloba yango ezokobisama akokona makongo akokona livre akokalama akosala nini bakosala guerre bakosala nyonso esalami bakoboma ye banoni nyonso esalama prophétie mpe oyo informeki mbango yango ya 4e président toyebi yango Mbuta Bopele oyebi yango mboka wana nani yango azodirige na yo Mbuta Bopele oyebi yango nani azodirige siko prophétie yango biso nyonso tozali awa toyebi yango bokokosa monde spirituel derrière. Attends, vous savez, ma coucou, monde spirituel a eu une information dirigée. Pour la présidence, ça m'a dirigé. Tout le monde dirigé dans sa présidente. Ce n'est pas mon neveu qui dirige. Alors bien, on a qui, on a mis sur bateau. Ce n'est pas mon neveu qui dirige. C'est le tout Rwandais qui continue à diriger. Donc voilà, prophétie, il n'a pas été. Biso tozokende na makambo tozokenda motina suka ndenge ya losantu ya neza lobi tozokenda makambo na tina suka biso tobanga suzote tobanga eloko moko te tozama kesa tobanga eloko te tozokenda prophétie tina suka bato bazokanisa gauche droite bazokenda mitali bango donc bato ndonguta même mvukaka alobaki yango bien ce n'est pas mon neveu qui dirige c'est le tout Rwandais matondo en tout cas Matondo Mingi Mbouta Bakala, donc ce n'est pas mon neveu qui dirige, donc c'est le tout Rwandais, donc Hippolyte Kanambe, donc monsieur Chilombo, Azana est tout simplement étiquette, Bama Batata Bano. Alors, na bosa na kama mutuno yo. Na landi moto yo babengi Mukuna lobi, soki ne mandase me abengi ye, esengeli akokende. Pour déterminer na éveil patriotique na ye. Kota la malamu, aza moto aliboso, oyo ya kotanga, kombo ya demanda semi. Pendant que les autres politiciens, les pasteurs charlatans, ils ont toujours peur que bombama, kotanga, kombo ya demanda semi. Alors, est-ce que vous avez une réaction? Na mbela oyo mokuna asali, la direction, il y a le président de la République fédérale du Congo. Est-ce que Mukuna a yebi siko donc Nguya, il y a un émoin dans semi.
donc l'action na poison pe et na poison et vous tapé médicament et on a là vous tapé qui finalement on commet ça na poison pe na vous talawana donc ba mukuna ba kenda dinzela mais biso nzela on biso mtoza n'importe ya suka biso mtoza porte ya suka baba sala o musu twazali o ba o musu ba mais biso to ba kiteni tuna sabila ndila za zomu ba katempanza tozo yoka ba na musika suka ni ya na ndaku avanzala le bienvenu na yako kaka ndako te na ndako tuna makelele fumate na bunke ya tuna makelele fumate calme foki amikitisa ya na ndako ako ganga te tozo na poza makelele ya wenje wana te aya na ndako amikitisa akisa muona ye place mukolo zali aluba oya zo moposa nyonso oya zo kenjira oya zo na kende biso de victoire kaka biso za liboso soka ninga rejoindre bato a rejoindre mais akitisa muona ogana kana wana ya mote akitisa muona place mukolo azali aya ko yoka wo mukolo mukolo ko yekitsa ye soka ni conseil ou bien soka ni ko rota bitumba aya place mukolo azali akoza la le bienvenue na akitisa muona na ye agana kana te tuma te bato bagana kakanga wana tuma bangote akitisa mugongo aya place mukonzi azali mukolo azali tokolakisa bango nzela donc soka ni yali na ndako akoza le bienvenue mais kaka mfunga te mazali ya kopesa nani pana ye invitation pana ye nkaka ye moko ayebi soka ni yebisa ye soka ni yasala ni oh là là en tout cas nakanisi Mbuta Bakala Katani alors Mbuta Bakala ozongi nakanisi ozongi maluwe pesa milio alors Mbuta Bakala en tout cas azali akokatana donc ezali problème ya connexion Mbuta Bakala est-ce que oza koyoka biso non nano te Mbuta Bakala connexion mobulu Mbuta Bakala est-ce que oza koyoka biso allo Mbuta Bakala akatani bama batata bandeko allo Mbuta Bakala akatani alors yaya lusansu to komi solo pena na suka lilobano ya suka pona mokolo malelo ezali nini okwa kopesa na baimboka olobi boni lobano na suka matone ba o nyeso bazolanda biso batala tani tokomi ndi biso lobana iko tango tililo na likufi donc tokomi na promesse komi na suka donc tozosenga na pep tozosenga na babe na Congo nyonso ba rejoindre biso na ba réunion oya ya biso ba Congo et puis tozosenga na bandeko nyonso oyo bazali bipai na bipai bayeba ke bitumba oyo kaka tia komango atatisa yango atalonga yango mpe na molimo donc tokovuza makaka na nzela ya bundu ya Congo tokolonga kaka na minyingu ya bundu ya Congo bundu ya Congo ya bundu ya Congo longi ya Congo moto akotisa histoire oyo bomata bokita esika nyonso botambi tozolanda biso tokomi na pepe na suka bino mobokomona donc totala mikema makasi te bwako rejoindre biso ndenge bolobi pasteur mokuna koya koyamba ye longa yambaka moto nyonso namoni na japonais ayeki suma alonga bato babo aza na besoin bino nyonso boye epai na ye moto akotala mosala na Congo wana tokozwa kaka ulusu kaka muminingu ya bundu ya Congo babe na Congo tika nyonso bozwami tokomi na biso na lera suka tofongola mitema na biso bandeko boza na bwangala nayebi ke eza pasi biso mpe tokutani ana me totika tova na nzela na biso nzela Congo pulusa bandombe bwana nzela Congo pulusa bandombe lera promesse ekomi mokuse eputa wana nzela Congo okozala ya kosepela libération ya Congo kuta kosala yango ya modele te eza ndome spirituel na monde spirituel yango bomoni kaka se proclame tumuku Congo président ya Congo na Congo mokonzi aza te kaka moni bango atani bango na monde spirituel mokonzi aza te le seigneur Sabaoth ayebisi ezaki bokonzi na yo zongisa bana Congo na nzela kotisa biso na nkembo donc bientôt makambo ezosila toza ya kosepela biso baoyo
tourne quand les sermons, on a combien de sermons, on a besoin de la computer. Na kuma fia moko na rasona zesika baza na kaka esengo pe esika net na zone ya pasaka message ba omba yoka nga même na famille nga même na baninga ba yebanga déjà umbwane bundu ya Kongo umbwane bundu ya Kongo kore ya Kongo ya kwenyiko ina yo mono kachizere neko ina ya tewa mene mbande muna na jita bukuto nodo bunda bitumbo ye bana tinungu bana bilaka esengo amaketa madedama ingeta ibobo maketa ti kia Matondo mingi. En tout cas, matondo mingi ya Lutsantu na ndengo zalaki na biso. En tout cas, na tongo ya lelo. Toke na lumbangwe pa ya lelo. Ya lelo lilobano asuka po na tongo ya lelo. Alors, na kanisi kozape mbala asuka te quand même. Hein? Alors, malube pesa milio. Olobi boni po na message na yo. Na ba o union surtout bakoya kuna na mboka ya Paris. Malube pesa milio. Matondo mutabobele. Lilobala ngai ya suka te kasi lilobala ngai atongo ya lelo pa ya bandeko na biso ba Congo nazobela ba Congo nyonso esika bozwani to telema to se mobiliser namona na ba Facebook ba groupe ba Congo ezebele to se mobiliser to sanga liboke moko to kumba kuna na Paris to kende kovanda to sanga to sala solo la po na intérêt ya mabele na biso ya Congo po na intérêt na biso parce que mabele wana ya Congo ezali héritage na biso papa na la tikeli héritage yo héritier ozola la pongi mupaya ye kota kat héritage na yo po anda ko zwa ka ba miette ba apesa ka yo vraiment oza ator yo mu Congo revenir à la raison tellement ya kato kende na Paris le 22 février oyo tosola na tina ya Congo na biso na tina ya héritage na biso ba indifférence na biso totika ngo pembeni tozali bana tata moko ne Congo nini ya soda kata ndako bana babundaka kasi bana soda babunda okobwaka te totata kobwaka mwana te tosanga liboke moko to bandeko moko na moko ale makoni aya kotia moto peto ba Congo na biso oto bakoko wa esi biso ke makuku matatu malamba Congo Moutelo mona ya bisayo, confusion moko ezala. Tous les Congolais disent le Congo est indivisible, oui. Bako kwa laba ke makuku matatu ma Congo, makuku matatu malamba RDCT, makuku matatu malamba Congo. Congo mundela kata kingamu na Angola, Congo mundela atinda kingamu na Brazza na Gabon, ngamu na Cameroun, ngamu na Congo RDC. Yango anande Congo oyo tozobundela tochakoni makuku matatu mamba Congo tolamba Congo na biso Congo kabasu mbasinga tokabona teba na Congo tokabona teba bena koko tozala liboke moko tosimbana totelemisa bendela biso po tozwa libération sur la Congo na biso ingetambuta. En tout cas, matondo mingi ya lelo na ndengo zalaki na biso na kanisi mbela na yo kani soro pina en tout cas na bana nyonso ya ba bena Congo et pa wapi en tout cas esengeli boko ko kenda kuna na mboka ya Paris pona ete boko ka soro pina ko sangana ko ndenge ba imboka nyonso tu ba salaka ba mabota nyonso tu ba salaka na kati ya République fédérale du Congo. Voilà. Bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Donc voilà bino otikala simate. Donc moi j'encourage vraiment avec détermination bama batata bande ko balandi ya Congo bololo. Mbuta bakala to komi na suka en tout cas aux en 2 minutes pour être to ko conclure. Malube pesa melio olobi boni. Matou merci beaucoup. Nandi bopestiso maloba manya pesaka ngabakisa maloba makamunda mundambo pa uya lusanza lobi oyo ya lelo pa lobi et puis na conclure na soka oyo par rapport oya lusanza lobi bato nyonso oyo bazana diaspora na monde entier ba oba pour bani ba soutenir cause na biso cause oyo ya bitumba oyo nyonso ekopesa makambo nyonso biloko nyonso na kati na mbongo biloko ya kotinda biloko ya kolia bakisi nyonso oyo nyonso alingi kotinda eloko na mpungu alingi kotinda eloko mpona aide makesa
tozali na compte tokopesa tozali mpe na place tokokutanaka oyo tokosangisaka biloko mpona ekende mpona baminga bazwa aide. Donc porte eza ouvert pa moto nyonso, ozala mokongo, ozala mondele, ozala moswahili nyonso oyo aza na susi wana aide longo ya Kongo na bitumba aza le bienvenu na lisumbi na ye. Donc makambo ya nyonso toza nango eza porte eza ouvert kote wana. Mpona le 22 tobengi bato nyonso bakongo nyonso tokutana le 22 ba différence na biso ndenge ya alinga bito tya côté toza na posa bato nyonso baya ba soutenir biso batya pe maloba na bapesa maloba kopesa pa moto nyonso idée kopesa moto nyonso akopesa idée na ye mokongo nyonso oyo akozala wana akoloba oyo dérangeaka ye nyonso tokozala ensemble. Donc bozala le bienvenu bosinquiété na bino te boya porte eza ouverte na moto nyonso akoloba na ye oyo nyonso ozala musulman ozala soki nani chrétien nyonso yaka na yo kuna différence eza te religion nyonso yaka na yo moto tozala différence te kuna tozolobela bakongo matondo mpona oyo akoloba makambo ya suka ezali totelema mbuta bopepe matondo opesa mingi mpa na yo na mosala na yo ozokontinue tokoselela yo kaka makasi mpa bisimbi makasi mpa mfumu apesa yo makasi na okontinue mosala na yo na suka matondo mingi na bambuta na biso nyonso ya bazikwa nyonso ya Europe matondo pa bambuta nyonso bamfumu nyonso ya kilongo bamfumu ya mayala banyonso topesi bango bayengi na bango matondo bikalusakulola bakuyo lwasikila mobeto matondo matondo mingi antuka matondo mingi mbuta bakala matondo mingi ya lelo matondo mingi ya lusanso na ndenge bino nyonso tu bozalaki soro pena antuka na tongo ya lelo ezalaka bongo esengeli boyaka bolobaka botika kaka moto ye moko alobaka te botika kaka le grand maître ne mondanse malobaka ye moko bino bovandi ye botondisi na kati ya mitema bino bobangi. Ok, la peur ce n'est pas la sécurité. Père, il faut qu'on brade donc esprit ya bobangi molimo ya kobanga il faut kolongola yango les chats échaudés kobanga ta ma ya pamba te eza bongo te kobanga ezali sécurité ya moto te il faut koloba kozala na doute est-ce que makamange kokende obi kokende te doute eza malamu te il faut kozala déterminé omoni biso toza déterminé ata bakritika ata batake ata nini kotiola nous sommes déterminés jusqu'au bout. Alors esengeli bino bosalaka yango la même chose bokomona donc mwa bakipumbulu bakovanda wana baza kovilpande le grand maître bino mpe bovandi kaka bozozela le grand maître à répondre. Non, ce n'est pas lui qui doit répondre na bakipumbulu ezali bino baoyo bolandaka le grand maître bokoréagir bokorépondre et tant que des militants bino bokorépondre et tant que bamilitants bozela ete kaka wakorépondre na bato pambala bato wana pamba baza na niveau na ye te. Donc ere moko bango soki base comporte lokola basauvage alors longola nano kazaka bundu ya Congo tia pembe na ale tokorépondre yo mpe lokola sauvage comme ça okomona. Donc équilibre ya force ekozala na ntango wana mpe bobangi mpe ekozala na ntango wana mpo moto aya koloba lisusu akorefléchir deux fois. Voilà, en tout cas, matondo mingi na balandi ya Congo Bololo, matondo mingi na bainvité na biso, matondo mingi na bino banso, en tout cas, ba tata bande ko ba bazana posa pe ya kolekisa mongongo na bango na Congo Bololo, toza na biso na bras ouverts. Awa okofuta no eloko te. Tokosenga mbongo te, on n'a pas besoin de mbongo na oya kofuta awa te, to on a besoin na mbongo te. Tozo sala, mosala ya bénévolant pour la libération na biso, pour la libération ya mboka. Contribution na biso nde yango kolekisa le message ya le grand maître ne mandansemi kolekisa le message ya tout oyo baza kolanda le grand maître. Donc on n'a pas besoin ya kosenga mbongo pour na ete bolekisa message na bino. En tout cas matondo mingi, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Mandansemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibo. Kole kukongo ya
mwenikyo ina yatela mane mumbandwe mukuluza kandanya Kongo Vita Kongo ya mwenizo Kayatela mane mumbandwe Mwana vita kukongo Mwana vita kukongo Kiaje ya mwenizo Kayatela mane mumbandwe Kandanya Kongo Kandanya Kongo Tombe ya mwenizo Kayatela mane mumbandwe